na bolingo yo nde makasi nanga. Nguya ya babulami isekwa ya basantu mosusu lokola yo amonani te. Mokozi ya milimo ya bato ya ngai mabombe tobani Alléluia, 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 alléluia. Bien-aimés dans le Seigneur, shalom. Prions. Seigneur, je te bénis, mon roi, mon amour, parce que tu es Dieu. Et te remercie pour m'avoir donné ce temps merveilleux, moi qui suis un simple grain de sable, pour partager ta parole à tes enfants. Que ton esprit m'anime, afin que ce qui sortira de ma bouche ne mane point de moi, mais de toi. En Jésus-Christ, notre Seigneur et Sauveur. Amen. Bien-aimés, notre thème d'aujourd'hui est intitulé « Es-tu digne d'être serviteur de Dieu ?» Bien-aimés, ce qui se passe actuellement dans nos églises sont tellement graves et écœurants, de sorte que je ne pourrais me taire sans en parler aux brebis de Jésus-Christ. Vous, serviteurs de Dieu, vous aviez été engagés dans le champ de Dieu pour présenter Jésus aux hommes et non à la culte de personnalité quelconque. Vous travaillez pour les comptes de Dieu et non pour votre propre compte. Que vous le vouliez ou pas, vous rendrez compte à celui qui vous a engagé dans sa moisson. Sur ce, je m'en vais lire les Saintes Écritures dans 1 Tite 1, versets 7 à 9. La Bible dit, « Il faut qu'un évêque soit irréprochable comme un économe de Dieu, qu'il ne soit ni arrogant, ni colère, ni adonné au vin, ni violent, ni porté à un gain de déshonnête. » Ici, bien-aimés, la Bible nous montre les qualités d'un bon berger. Un berger, un évêque, c'est un berger, un gardien, un protecteur, un surveillant. Il a pour mission à veiller à la vérité, à diriger et coordonner l'Église du Seigneur en bonne et due forme. Mais actuellement, dans les églises, il y a en effet surtout parmi les circoncis des bergers rebelles, de vains discoureurs et de séducteurs, qui séduisent les enfants et surtout les femmes. Non seulement elles se font arnaquer par ces derniers, dans la plupart des cas, elles se laissent emporter par l'ouragan de l'impudicité et se prostituent facilement avec les soi-disant serviteurs de Dieu. Elles oublient, comme nous dit la Bible dans Psaume 147, verset 10. C'est pas dans les jambes de l'homme que l'Éternel met son plaisir. Elles adorent entendre les pseudo-prophéties monter en toutes pièces que l'Éternel n'a pas inspirées. Sans le savoir, elles se confient aux serviteurs du diable, qui accomplissent les œuvres de leur père, les arrière-petits-fils de Jézabel, les fruits des entrailles de Babylone la Grande. Bien-aimés, personne qui ne demeure pas dans la doctrine du Christ n'a point Dieu. Par contre,
Celui qui demeure dans cette doctrine a le Père et le Fils. Alors on le reconnaît, bien-aimé, par leurs œuvres. Il y a même les uns qui commencent à enseigner et à apprendre la sorcellerie à l'église, soi-disant des dieux. Je ne peux le confirmer parce que Dieu n'est pas dans de tels édifices. Les hommes ont même l'audace sans foi aux yeux de témoigner qu'ils furent enlevés et montés au paradis, et causer même avec les anges de Dieu, oh ma foi. Alors que l'apôtre Paul nous dit, quand il fut enlevé au paradis, et il a entendu des paroles ineffables, qu'il n'est pas permis à un homme d'exprimer. C'est-à-dire, la langue qu'il avait, le langage qu'il avait entendu au paradis était céleste, qu'aucune personne humaine ne pouvait en entendre. Bien-aimés, alors ceux qui nous disent qu'ils furent enlevés et montés au ciel, ils communiquaient avec les anges de l'Éternel en quelle langue? Parce que la plupart de ces pédoserviteurs affirment qu'ils causaient avec les anges de Dieu, sans nous dire quelle est exactement la langue parlée au-delà, alors que là, au-delà, c'est un endroit tellement céleste, et la langue parlée, personne ne pourrait en entendre ici-bas. Quelle fourberie! Makambo wana ezali makambo ya somo ndeko molingami. Bandeko basusu bazali kotatola ete na batémoignage na bango, nkolo aye akumba bango ake na bango na lola ti na paradiso. Batindi bango bakotuna bakosola na ba ange na nzambe. Alors, Thomas Paul alobi ete tango ya kendeki kuna, lokota oyo ya yokaki kuna ezali lokota oyo lobamaka awa na sete. Alors bango pona nini bayebisa na biso ete lokota oyo lobama kuna ezali lokota oyo lobamaka akuna awa na sete. Alors bango na banjelu kuna bazali kosola na lokota nini? Ezali mituna oyo tokoki komituna ndeko molingami. Pe soki otali na bozindo okomona ete Thomas Paul abombaki likambo wana avant loba esalaki au moins mibu zomi na mine otolobi 14 ans. Mais bango soki kaka ke soit disant ke ya zongi muke muke chu. Alors pona nini Thomas Paul abombaki yango pendant 14 ans et que bango bakoki ko bomba yango pendant 14 ans te pona ba révéler yango. Wana ezali mituna pe tokoki ko mituna. Et l'apôtre Paul continue dans le verset 7. Il dit, pour que je ne sois pas enflé d'orgueil à cause de l'excellence de ces révélations, il m'a été mis une écharde dans la chair, un ange de Satan pour me souffleter et m'empêcher de m'enorgueillir. Ici, la Bible nous montre que si le Seigneur eût permis à un ange de Satan, un démon bien entendu, souffleter Paul, pour ces cas précis, pour que Paul ait des grosses oreilles pour entendre, mais néanmoins avec une petite bouche, pour éviter qu'il se sente plus important que les autres sur la terre ici-bas. Alors, vous qui témoignez d'être enlevés au ciel, vous qui avez le privilège par excellence, comme fut le cas de Paul, qu'est-ce que l'ange de Satan vous a souffleté? Parce que vous avez le même cas que Paul. Et l'apôtre Paul ajoute lui-même, ne sait pas s'il était sorti de son corps ou de son esprit. Mais vous les connaissez très bien et fort bien même. Quelle audace des conducteurs aveugles. Donc, tout ce que ce soit disant, pasteurs, prophètes, évangélistes, apôtres, racontent sont des enseignements machiavéliques des ténèbres, bien-aimés, qui n'a rien à voir avec l'exactitude de la parole de Dieu. Ne les suivez pas, bien-aimés. Ils vous apprennent
la sorcellerie à grande échelle. Ce sont des voyages astrales qu'ils font, ce n'est pas biblique. Satan imite toujours ce que Dieu fait. Heureusement, notre Dieu en Jésus-Christ est l'original. Lui, Satan, le diable, est la copie de mauvais goût. Comme le Seigneur Jésus-Christ fut apparu à ses disciples après sa résurrection à maison fermée, c'est ainsi que Satan fait avec ses acolytes, des sorciers et compagnie, en entrant dans nos maisons la nuit comme les jours de foi, à porte fermée ou ouverte, pour faire de n'importe quoi. Nous envoûter, bien-aimés. Soyez vigilants. C'est de l'occultisme pur et simple. Bien-aimés. Makambo o nazali kotalisa ezali makambo moko ya motu ya ndeko molingami. Lolenge moyini shetani asalaka azali komekola se bobele nkolo Yesu Kristo. Tango nkolo Yesu Kristo akufaki, bakundi ye sima na mikolo misato asekwaki. Pe akendeki kotala baye koliba ye kati na ndako yango tango akendeki po ete bango bazalaki na bobangi ekuke babengi porte ezalaki ya kokangama. Pe abimelaki bango na kati na ndako bien-aimé. Ndeko molingami. Alors lolenge nkolo Yesu akotelaki baye koli na ye kati na ndako, lolenge moko pe moyini shetani na ba camarade na ye, ba ndeko na ye bo basalaka na ye, ba ndoki, ba magicien bango nyonso tu bakotelaka biso kati na bandako, ndako le mosu na butu bokangi, moto akolala boye baye kofinele mosu kingo porte eza ya kokangama. Porte pe koyi kozala polele moyini akotile nyonso alingi, surtout soki ndako wana eza na Yesu te, akosaka na modeli nyonso alingi, abini modeli nyonso alingi na kati na ndako wana. Alors, Satana amekolaka seko oyo nkolo Yesu azali kosala. Kasi ya nkolo Yesu ezali original, ya salaka kopi oyo kokani na makanisi na Nzambe te. Nous sommes au temps de la fin, bien-aimés. Dieu merci. Le Seigneur Jésus révèle des choses cachées à ses enfants, quelle que soit la ruse du malin. Job 33, 14 et 16. La Bible dit, Dieu parle tantôt d'une manière, tantôt d'une autre, et l'on n'y prend point garde. Il parle par des songes, par des visions nocturnes, quand les hommes sont livrés à un profond sommeil, quand ils sont endormis sur leur couche, alors il leur donne des avertissements et met le sceau dans ses instructions. Dieu parle qu'à ses enfants via le Saint-Esprit bien-aimé. Joël 2, 29 dit, même sur les serviteurs et sur les servantes de Dieu, dans ces jours-là, je répandrai mon esprit sur toute chair. Vos fils et vos filles prophétiseront. Les vieillards auront des songes et de jeunes gens de visions. Dans ces contextes, la fonction de l'esprit est bien cadrée à la prophétie, aux songes et aux visions. Le voyage astral n'est pas libellé, bien-aimé. Alors, si tu le fais, il y a de quoi te poser des questions, mon frère, ma soeur. De quel Dieu sers-tu? La souveraineté de Dieu peut se manifester, bien entendu, à qui il le veut. À l'exemple de Paul, le Seigneur lui est apparu avant qu'il le reçoive comme Seigneur et Sauveur sur la route de Damas. Moïse avait causé tête à tête avec Dieu avant de se repentir parce qu'il avait l'éducation pharaonique. Il fut surpris d'entendre que Dieu qui parlait avec lui fut le Dieu des Hébreux, donc le Dieu de ce père, le Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob. Et vous avez vu dans la Bible comment ces vaillants serviteurs de Dieu furent utilisés, élevés puissamment par le Seigneur à son ministère, à sa moisson. Alors, vous qui êtes des acolytes du fils de la rébellion, vous qui êtes des bergers rebelles, vous qui êtes la sémence du diable, je vous demanderai de vous repentir, mes frères et sœurs. Nous sommes au temps de la fin. Cherchez la bonne voie en Jésus pour éviter d'être noyés dans les temps de feu
comme nous dit Apocalypse 20, 10. Dans Apocalypse 20, 10, la Bible déclare: et le diable qui les conduisait fit jeter dans les temps de feu et de soufre, où sont la bête et les faux prophètes, et ils seront tourmentés jour et nuit au siècle des siècles. Alors répondez-vous, bien-aimés, vous qui allez dans de telles églises pour aller chercher Jésus, fuyez ces cannibales bien-aimés, car à la nouvelle Jérusalem, il n'entrera rien d'essuyé, ni personne qui se livre à l'abomination et au mensonge. Lavez vos robes, afin d'avoir droit à l'arbre de vie, et d'entrer par le porte dans la ville. Parce qu'au dehors, il y a des chiens, des magiciens, des sorciers, les débauchés, le meurtrier, etc. Ezali likambo moko ya somo pe ya bobangi ndeko molingami. Po ete bandeko oyo bakokutama kati na lake na moto wana, bazali bandeko oyo bazali kosala makambo oyo nkolo asengi te ete tosala. Bazali bandeko oyo bazali kosala makambo ya kobomo bato, makambo ya koviole bato, bato bazali kosala kopesa Yesu lokumu te, bazali bato boyo bakokutama kati na lake wana. Bible etalisi ete kati na laki wana ye moko tata na bango mwini Satan akozala kuna ye moko te, akozala na ba faux prophète. Ba faux prophète bazali ko représenter bo bazali na 5 ministères. Pe na kokende na mosika ezali pe na baoyo ata bazali na 5 ministères te, boyo bakende koyoka liloba na nkolo, boyo bayoka kapeli liloba na nkolo te, boyo bazali kosala makambo na lolenge oyo ezali kopesa lokumu epai na Yesu te, bazali bato bazali ko mériter na mokona suka kokende kati na laki na moto. Pe balobi laki wana ezali laki moko oyo kobanda kodikisa bango mokolo na mokolo, pe mibu na mibu ekotikala kokufa te. Kaka selon volonté ya ye moko nkolo nzambe. Na yango ekozala malamu na biso toleka na kobongo na ndeko molingami. Po ete laki wana ezali laki ya somo oyo bato bakozika na lolenge na somo. Kotala ba pasteur bazali ko mériter kokota kati na laki wana lokola ndeko. Ndakisa lokola pasteur mosusu na monaki balakisi ye na internet tolo evimba mbinga ya mobali nzote komi lokola bato bakende kokumbaka bikumba na port ya Otrako, atale abwaki miso atiki mwasi na ye na ndako akei ko violer mwana ya 8 ans. Alors moto ya lolenge wana esengeli ete akutama na kati na laki na moto ndeko molingami. Po ete akei ko violer moseka na nkolo, azali moto ya koyokela mawate, azali moto esengela kende kozika kuna, wana ezali mbano na ye sanction spirituelle oya kokamata ndeko molingami. Na mona lisusu koko moko abimi na mwana ya 6 ans. Mwana ngo azali camarade ya mwana ya leki na ye. Alobi atika mwasi na ye na mboka, alors ayaye moko na kisasa ye kalate, lokola posa ya nzoto esalaki ye, atali te amoni basi te mwasi amoni kokende kobebisa mwana ya bato moseka na Yesu Masia. Ezali makambo ya kokamwa ndeko. Mosusu koko biologique a violé koko na ye à 2 ans. Bozo mona ndenge mokili eza okenda. Ezali mawa mingi makambo eza koleka ya kokamwa. Ezali normal te, ezali normal te. Esengeli moto na moto asal examen ya conscience na ye, atale tamboli na ye, soki tamboli na ye ezali ko sepelisa nkolo te. Alors conseil nga na kopesa surtout na ba mama. Bino ba mama batu boboti biso. Na kolomba na bino na kombo na Yesu, boleka na kolimbisa ngai na maina lingina loba na bino. Esengeli na bino ba mama bozala miso gakati na Yesu. Po ete soki bolali pongi bino ba mama ezali pasi po na biso bana. Mama tala ndenge babebisi mwana na yo, ezali malamu soki mokete. Alors nazali kosenga na yo na kombo na Yesu, esengeli na yo tango mwana azali nano moke kosukola kabana na bino. Suite na yango eloko na ngina loba wana bozali ba mama boyebi yango nga na koyi ko prononcer makambo oyo ezali bakute.
boyebi tina nini na tingi na bino sengeli ko sukola bana na bino po ete soko zali ko sukola mwana na yo ya mwasi to mwana na yo ya mobali oko sukola penza bien à fond tango oko toucher mwana ko be douleur ndenge ba pédiatre basalaka alors okomona likambo moko ezali normal te kati na mwana alors tango ko tuna mwana ko yebisa likambo ni leki kati na bomo na ye alors na yango po mwana azala na motema ya kofunga mpona kotalisa likambo ni eza koleka kati na bomo na ezokutama na yango esengeli bozala na politiki na lolenge ya malamu ya kosola na bana mwana lokola camarade na yo ndakisa uti zando lembi ovandi matinda ube soki komboni ni sango boni mama otikalaki malamu boni muta déranger yo nani osola na mwana okotia à l'aise soki poza ina mwelo kwa moke opesi mwana okomona mwana kofongola motema na ye oyo nyonso aza nango kati na tolo na ye akobimisa koyebisa na yo mama yo koyeba likambo nini ezokutama na vie ya bana alors soki lelo oyo bana na biso bazali kobeba ezali manque ya éducation familiale nde moto ezali kosala lolenge wana. La pédagogie dit était les parents sont les premiers responsables de l'éducation des enfants. Alors ceux qui bino ba parents bozali ko abandonner responsabilité na bino ya ko éduquer bana na bino kati na Yesu lolenge nini bana bino ba ko kozala pona ko tambola na kati na vie na bango makoma tambola aliment yango ba conséquence tozali kobota bana bako se retrouver un jour basusu bakoyi bakuluna basusu bakomi na misala songolo o ezali ko pesa nkolo lokumu te esengeli eloko wana biso baboti to fungola miso to yeba eloko wana na bozindo na yango ndeko molingami tala ndenge bakoko oyo tala ndenge basali na nzambe moini shetani atindi bango bakende koluka makila pona lokola vie komi pasi crise komi mondiale alors basuba ko supporter ba crise te bakei ko kota kati na ba loge bakei ko kota kati na bondoki ko sala makambo ezali ko pesa nzambe lokumu te kuna pe moina bimisi bango poisa atindi bango bakende ko viola kabana po ete na makila wana peut-être bakamata yango basala nango ba incantation nguma sanzela bango misolo batonga ba immeuble basomba mituka basala soki lolenge ni bango bali ko sala soki basomba mokili na ebite pona nini biso baboti tozali kosola na bana na biso malamu te tango biso tozalaka na kisasa wana kalakala bana bazalaki soki bazali kosakana ube tozali kosakana po ete nga mpe ngo nayaki concerne po kosakana soki ekomi kokoma ba 17h moto na moto akomi koluka lolenge nini abelema na porte na lopango na bango kati na ndako disons na lopango po ete kingabwa ezalaki kotambola kingabwa elingi koloba nini ezalaki soki na bosani te ondire ezalaka camion ya Mercedes ya munene oyo bazali kokamata moto soki yo minere ozali kotambola partir ya 18h bakangi yo bakotisi yo na kati ya camion bakende ono filtre na kingabwa alors pona babimisa yo esengeli baboti na yo biologique baya bafuta mbongo po ete yo obima alors soki lelo yo papa bakangi yo ake afuti lobi papa bakangi yo ake afuti lobi afuti ataki na mwa mbongo otala bite mama le yango ebandi kokoka mwana na yo azali wapi songolo pakale ozali wapi omona mwana etenga yo okay malamu kobima te lero kingabwa ebandi kotambola pona nini po ezalaki pe koedike bana po ete tangi komi mangonga wana okobanga kingabwa ale baboti pe robino mbala moko ngonga pe si ekoki kende kosukola osala ba devoir na yo alors okomona mwana ye asali ba devoir na ye donc tango na kalakala okomona bana bazalaki quand même na moi dialogue un peu na ba papa bien que toki na ba papa peut on peut se ba kombo ba shérif ba nini ba kaidi tout ça mais tozalaki na lolenge oyo tozalaki kobokwama ata baboti baki na mosolo ya mingi te mais lolenge ya éducation na kati na libota ezalaki oyo ezalaki kosenga ete bana bakende liboso kati na éducation na bango ezali eloko moko ya motuya ndeko na ngai soki bozali kovanda na bana na boyenge bene na lolenge oyo nkolo alingi ekozala pasi pa bo retrouver bana na bino bakoma égaré na réalité ezali très important po ete tango na biso ngonga wana ezalaki soki bwana ndeko na bino ya mwasi eke bati ezemi na balabala ezalaki somi moko kati na libota oyo ezalaki moye kutu botombola elongi ezali te po ezalaki mpe lere wana na ba 67 68 baka moko un peu rare oyo ezalaki kosalama balabala mombale moso okomona
mwana moko le musu bakuti ye bati ezemi pele musu peza te po banzembo to iko yemba tanto ibana mike moyeto yemba ezalite ngongo to komi po ete tozakati na Yesu ezali banzembo o ezaka ya mokili eyaki kosala soni kati na libota wana soki basente mwana na bango mais lelo oyo kosente ekomi nango eloko ya pamba po ete mwana wana komi important na kati ya famille esengeli mwana wana kende koluka mbongo le musu mama lambili mbondo kwanga ezate mwana wana fo aya na kwanga na kati ya ndako. Donc eza pe passe, je comprends un peu ce qui se passe, mais esengeli na bino bozala miso makasi pona koluka kosunga bana na bino de sorte que mbano ya mabe ekuta mana bomoi ya bana tende komolinga me. Ezali très important. Po ete soki biso to ko éduquer bana tena na ko éduquer bana. Nazana ta moko kati na famille na ngai, defente tante maternelle na ngai to benga lingala mama kulutu, azaki na mwana na ye. Alors mwana wana d'abord azaki maile te na classe, ça c'est un. Et de deux, azaki mwana moko mobulu mingi tout ça là ko linga ko beta ba guitare tout ça ko kende sika vient na biso moka quartier azalaka soki me soliste sensationnel ko kende ko bete kuna puis c'est temps on a kala soko zali musicien et là ki ba benga ba ko ba melibanga ba ki na valeur te na miso na ba théâtre lo kwa lelo yo boye ba yebi yango na fingi bango te mais eza bo solo ezali ko kuta po etali sango malamu balimbisa. Donc les rwanda ezaki malamu te. Alors okomona mama kulutu akosimba nzela ke iti na école esika mwana na ye atangaka ake koyebisa epai na moniteur na moteye ete tala mwana tala bo makambo Jean Pierre osala tala bo moteye tanga koyo komona tika ye na mwana abeti mwana tout ça là. Donc mwana akomi kobanga au moins moteye par rapport na moboti ba para na ye boyo babota ye. Donc ezali normal ete or moto oyo avandaka mingi na mwana ezali nde bino baboti. Alors esengeli na bino bobongwana boyoka likamwa na lobi na bino na bokebi bomeka kotia yango en pratique bokomona mwa changement kati na mabota na bino. Bien que situation ezali pasi po ete kolia peut-être koko za mwa pasi mais bozala quand même miso makasi kati na libondeli nkola kosunga bino makambo manso makokende alimande komolinga me. Et puis eloko mosusu éducation ezali tellement malamu. Okomona par exemple mbula matari yona ko tonga babalabala ko bongisa mboka baterase asali. Alors bino moko ba para boza ko kamata matiti boza ko kene ko bwaka na kati na baterase wana mbula matari asali ete terase tangu mbule ko beta maye kete tete kene ko kuta mana bakalame kene tiko kita na fleuve bino moko boza ko kamata matiti boza ko bwaka yango na kati bana bako mona bako mekola oyo bino baboti bozali kosala. Conséquence nango nini boko mona sima na mikolo mbula le musu sebeti mayo ile kanatera se évacuer yango may moye kende ezalite may eteleme comme stagnante tangi comme stagnante te o ba konzie bwena bo zoka de bino moko bato boza ko bebisa mboka. Alors siko tangu bangungi bako ya ko vanda wana e kombio baba na bangalo ko libanda uli bavandi wana bakomi ko pesa siko malaria mbongo zaki na ona ndako olio luka kwanga pona bana okomi ko luka dispensaire pona kufuta. Conséquence nango malaria. Soki pe salite leki typhoïde bakisami. Tangu pe mai ezako kendete e nini inondation. Après bokolo baete awa tozabo etaba songolo etalabo pakala etalabo. Bino mokonde bato éducation civique ya malonga kati na ndako ezalite. Esengeli bo sunga bana. Eloko wana pe ezali normal te ekoki za matiri kati na baetelo na ba classe na ba niveau primaire ndenge sala bana poto bate ya bana ete esengeli na bino ko respecter oyo nyoso mbula matari azali ko sala kati na mboka de sorte que bo soto ezalate. Awa na poto na mona makambo susu esaka ngai na plaisir pe ko kamwa okomona le mususu mokolo akoleka na bozanga boyebile msomo akamati na mso papier abwaki na nzela omwana mso mwana uti na ye na classe amoni bonga akamati papier na koluka poubelle abwaki yango pona nini mwana kotanga na classe puis bandako bako sunga yete mboka na biso efengeli toza na bolingo ya mboka na biso po ete tango baza ko bongisa mboka na biso ezala bijou na biso parce que tona mboka mosuta par mboka na biso ezali loko moko très important oyo biso esengeli na biso ezala kati na moto na biso bana batanga ngo na classe et puis biso to insister kati na bandako. Alors pona bana ba comprendre soki to bwaka biloko na baterase na bakalamu totika kosala makambo wana mbula matari pe atala kote na ye
baluka ndenge ni akoluka mituka pona soki bosali ningaki même tanga basalongo bosali pona ko évacuer ba biloko ezali likolo wana pona koluka esika okende kobwaka yango wana yali responsabilité mbula matari ezali ya bino te bino bo se limiter na oye koki na bino ekozala malamu mingi ndeko molingami. La Bible dit une grande porte d'un accès efficace m'est ouverte et les adversaires sont nombreux. Qui sont ces adversaires? Ezali bato ya lolenge oyo boyo bazali koboma bato banganga bandoki batuki miyibi bato na likunya bo bazali ko violer bato bassassin boyo bazali ko sala makambo engebene lokola makomi ezali kotinda te bazali banguna ndeko bazali banguna ezali malamu te. Exode 22:16, la Bible dit si un homme séduit une vierge qui n'est point fiancée et qu'il couche avec elle, il paiera sa dot et la prendra pour femme. Et dit kolobanini mwana oya se apousse na zali moseka na nkolo soki moto okamati osangani na mwana ya modele wana esengeli na yo obala mwana wana d'abord opesa mosolo ya libala po kamata mwana wana okende na ndako na yo azala mwasi na yo po ete osi odéshonoré ye. Alors sikoyo bino batata oyo bozali ko violer bana mike bino batata oyo bozali ko violer mibange bino batata oyo bozali ko sala ba viol à outrance oyo ezali penza ko pesa nzambe lokumu te. Bible lobi surtout na bakaya ba miseka na Yesu ete esengeli bobala bato ya lolenge wana. Est-ce que boko mata bana wana bobala botia bango kati na bandako na bino bazala basi na bino ezali mawa. Et puis na koliki ete bozali na basi na bandako nyonso na pona nini moini akosi bino pona bokende kozwa argent facile na ba occultisme omoni ndenge bolole na bino ebimi libanda ezali malamu te. Mususu koko a violé koko na ye biologique il y a 2 ans. My God. Boza komona ndenge bolole ezali ko salama. Sikoyo yo violé koko na yo okamata koko wana obali otie na kati na ndako ezali malamu te. Esengeli ba makambo ya modele oyo ba paseri ya lolenge bazali ko sala te bato bazali ko sala lolenge ko violer bana tout ça. Esengeli l'état za la miso ga mbano na bango ezala rigide ndenge sala makana bazi soki pona ngai ozana 50 ans okio violer mwana 6 ans alors 50 fois 6 et pesi 300 likolo ba 3 siècles oni kotali ça été prison na yo et kozala à vie peine no kozala capital okobimaka kuna te et puis boloko na yo esengeli ezala malamu na ngenga tone kafera wana nde ezala malamu na tina na yo po ete na bisika lokola be kafera wana bangenga bakamati yo na hélicoptère bake kolosa yo kuna ata batiki yo na polisi bake na bango moyo bimerite po ete tout autour ezali ebale wana kote wana bangando batoni pa soko okei kozala merci ya bangando bon appétit ya bangando kozala yo donc moyen okende kozala te alors baningo batikali na bandako bakozwa mayele alors ekoidike baningo batikali na bandako a partir ya makambo oyo mbula matari asali na tina na yo ezali malamu soki mokete makila oyo yo obimisi okofuta ndeko pota oyo yo zokisi kati na mabota oyo na bana oyo yo violé okofuta ndeko po ete likambo oyo osali okolongola yango ndenge nini likambo ya soma oyo osali oyo monisi mwana moke pas vraiment mwana moke akoli kutu te mokolo oyo deja azali moseka soki oki kosangana ye yebi neloko te akoyoka pasi bongo mwana ya moke moseka bato na Yesu oke na ye wapi kindoki oyo bozali kosala butu na moi omoni ndenge bobimi libanda bolole oyo bozali kosala omoni ndenge bobimi libanda non ce n'est pas normal bafalisai. La Bible dit dans Colossiens 3, 5, 6 faites mourir les membres qui sont sur la terre, l'impudicité, l'impureté, les passions, les mauvais désirs, la cupidité, qui est une idolâtrie. C'est à cause de ces choses que la colère de Dieu
vient sur le fils de la rébellion. Je vous inviterai, bien-aimés, à renoncer à toutes ces choses pour avoir accès à la couronne de la victoire auprès du Seigneur Jésus-Christ. Makambo wana ezali makambo ya somo pe ya soni nkolo alingi yango ekutama na binote. Po ete likambo wana yango nde ezali kopesa ye kanda makasi pona kokamata moto na kanza mwini shetani na ye na bandoki ba magicien bato nyonso bakosala misala na soloka oyo bazali kopesa ye lokumu te bo bazali kosala baloge bakende kosukola na laki ya moto wana. Bible elobi moto wana ekopela mbula na mbula mibu na mibu moto wana ekozala toujours en œuvre. Kutu oyo Shadrach Meshach Abednego bakitaka na libulu na moto wana yaki maseki par rapport na moto wana oyo ekomami kati na makomi na emoniseli ndeko molingami. Ezali likambo ya kokamwa pe ya somo. Basusu balobi bazalaki bandoki to ba magicien baleki na kobongwana, gloire à l'Éternel. Bakomi kosala ba témoignage. Ezali malamu nazali d'accord na bango po ete moto soko zalaki na kote ya mwini shetani. Obongwana okomi kote na Yesu esengeli na yo kotatola pona basusu ba mirure na eloko oyo koloba na bango baleka na kobongwana. Mekasi eloko moko ngai naza komituna pona landa prédication pardon témoignage moko mutango na koyeba lisusu te mais ezalaki faisait la côté ya Côte d'Ivoire je crois. Alors par semaine yazala ko boma au moins 300 personnes. Alors si on soki obomi 300 personnes par semaine donc il y a par mois oza ko boma au moins 1200 personnes na kindoki. Si on a 1200 personnes si tu le to tiango par année donc il y a talisa été par année au moment au moins 14 400 personnes. Alors ba famille wana ba botela yo bana wana pona ba sacrifice na yo. Et sengeli bazuzi bafungola miso ndeko balata maneti balupo ya kitoko wana pona kotala bakana bino ndeko molingami. Et sengeli na bino bofuta mbano na bino na bato oyo bino boboma po ete ezali na ba famille boyo balelaka bandeko na bango bakufa. Ekoza na koko mosusu abundaka na bolenge na ye kosala bilanga kokata bilanga pona mwana na ye ete na bunda mwana nga sala ba classe soki mwana nga sisi ba classe po ete abokola nga na kimobange. Le mosusu mwana ba classe esili alinga bana mosala balekisi ye mopepe baloki ye na bandoki akufi koko wana komi kotelengana na vie po ete muto ya tiaka investissaka na bomo na ye azali lisusu te. Alors yo muto osalaka makambo ya lolenge wana lolenge nino koyi kotambola boye ozala lez lokola osala eloko moko te nayo na bakuluna bozandenge moko esengeli mbula matera afungola miso atala likambo oyo malamu. Bafamille wana bazali koyoka pasi basacrifice na yo yo ozali kosala epai ya bafamille mosusu batika yo tata wana na mama wana babala na babotanga bana na bango pona yo le musu poko lo babiloko ndengo wana ozana okoseka okosala oyo lingi batongo bana bango na susi moko te vraiment nazo kamwa esengeli bazuzi batala likambo wana na bokedi ekoma lokola griffe motakolo banazaki ndoki na bongwani na bomaka bato 2 heures du temps après afongoli l'église ba mama pe na kozanga boyebi bangona ba okende kwata na kati église. Alléluia, amen amen. Eli koloba ekokisa mabobele bongo le musupe motango yo koloba amen motabomaka ndeko na oyo wana eza normal te. Esengeli mbula matari bafungola miso pe na likambo wana ndeko molingami pona koluka kosunga bandeko oyo batikali bo bazana intention to bandokyo batikali batala lolenge nini mbula matari ali rigide na biloko wana po ete bango baleka na kobongo na ndeko molingami. Mettons-nous ensemble pour bâtir un futur meilleur en Jésus. On peut avoir tout sur la terre. Sans Jésus, on n'a rien. Interpellons notre conscience. Ne pas s'atteler à la vanité. Sans Jésus, c'est la mort qui nous attend. Vivons dans l'unisson, regardons la même direction en Jésus, l'histoire ne nous oubliera jamais pour ce civisme culturel, intellectuel et spirituel que nous léguerons
à la future génération à venir. Ne nous lassons à faire le bien, car nous moissonnerons, bien-aimés, à un temps convenable. Luc 22, 28 et 30, la Bible dit, « Vous êtes ceux qui ont persévéré avec moi dans mes épreuves. C'est pourquoi je dispose le royaume en votre faveur, comme mon Père en a disposé en ma faveur, afin que vous mangiez et buviez à ma table dans mon royaume, et que vous soyez assis sur des trônes pour juger les 12 tribus d'Israël. » Alléluia. Et Seigneur nabiso ko bongwana, ko tambola ndenge Yesu alingi. Po ete soki to ko tambola ndenge Yesu alingi, makambo ya mabe ezali ko kutama na bomoi na biso te, bolingo ezali ko punza kati na bomoi na biso, bolingo na baninga ezali kati na bomoi na biso, moye to sala baninga mabe ko zala te, po ete ozali ko linga moninga lokwa yo moko ozali ko milinga. Alors bato ya lolenge wana soki clairon ebeti lelo yo nkolo Yesu aye, bato wana bako kende kovana mesa moko na Yesu Kristo, kolia lipa na bomo elongo na Yesu Kristo. Pe Bible ezali kotalisa ete bako vanda na batrone ya or pur pona ko juger 12 tribus ya engumba ya Israël. Ozomona motole wana esengeli na biso to bongo wana ndeko. Esengeli na biso tozala na bolingo. Moto akosa biso te na bokeseni. Tozala mayele na maitozali kosala. To respecte moninga, esika ya moninga esuki nde ezali esika ya yo ebandi ndeko moninga mi. Wana tokokende liboso. Zambe na tondio na kumisio na pambolio po eti ozali nzambe. Na netoli kiti na bokonzi na yo papa po eti ozali o azalaki o azali pe akozala. Kolotika ete oyo nga nasili koteya ekwe ya likolo na mabanga te, kati ekita na se ya terre moko fertile ebota mbuma kati na bomo ina moko na moko, ete moboti moko na moko alekana kokua ba responsabilité na ye pona koyeba ko edike bana na ye na ndenge ya malamu lelongo yo lingi po ete batambola engebene ndenge makomi mazali kotinda na kombo na Yesu Kristo. Merci Seigneur éternel. Amen.